Bokota, bokota, maman ekoki koto ya kosola lisusu na journée ya lelo ya dimanche. Bokota, bokota, bokota. Lelo tozosola likambo ya bato batikaka nzambe soki baye na poto na Europe, partout na Europe. Eza question mutuna batunaki nga, eza tozosola tobandi nano nzambe ezwa lokumu mpo oza merveilleux. Lelo réuni biso ensemble na kati ya dimanche ya lelo, obateli biso semaine mobimba tokomi na kati na dimanche ya lelo. Limbisa masumu na biso lokumu mpe ezonga epai na yo mpo oza souverain, oza alpha omega. Natiki semaine tokobanda na maboko na yo, lokumu ezonga epai na yo, obanda na biso ebandeli mpe suka na biso. Merci Seigneur Jésus Christ, amen. Merci ndenge boye kotala na kobanda nena kopesa mbote na ye moko mon vie à moi, Aimé Bossi Tampene, de boss, kolo ya couleur de star. Nzambe abatela yo, aza na yo na libota mopimba esika bozali. Sans oublier publicité à www.cplatv.com, cplatv.com, décodeur écoutera 70 livres, un mois gratuit après 15 livres par mois. Si vous avez besoin de tout, vous contactez Couleur de Star à quoi expliquer qu'est-ce que c'est, comment on fait et les détails au détail nous ma sont. Et puis sous on a coupé sa beauté na frère déco Dr Masamba Tela Nzambe azana esiko zali na pesi mbote na ya Tony Kongolo na ekopesa mbote na libota na bandeko nyonso esika bozali. Nzambe azana bino abatela bino libota mobimba na epesu kopesa na ebike amina ngape mingi baza ana kati na chaîne oyo nini oyo. Merci mingi lobi na sepelaki ba bonne fête na yo souhaitaki nga na rusaki mbula lobi le 7 septembre. Nzambe vraiment aza merveilleux. Merci na bino bokanisi nga bo souhaiter nga ba bonne fête. Merci vraiment, c'est trop gentil. Na ki très contente ya romona vraiment bani na bino ya yani ba souhaiter na bino ya anniversaire bo souhaitaki nga. Merci Nzambe azo lokumu. Lelo to solo la ni to dimanche tozo makambo oyo ke concerné kosambela ezali mingi na kati na Afrique. Nisi pa mani balobake bato na Afrique basambela ya solo te. La majorité, je dis pas tout le monde, la majorité mingi basambela na Afrique basambela mingi parce que passe ezali eza pe suka na Afrique te, même pe ana poto pe mingi awa basambelaka parce que passe ezali mingi. Mais normalement na loba mingi sur ba o ba utaka ba Afrique ba yaka awa bakoma ba mipangano oui. Et puis même pe awa pe toza pe mingi pe bazara pe omona sora zui oyo alingaki azui atiki Nzambe. Ba raison na zui mingi ezaka omona en Afrique azaki un frère en Christ ou une sœur en Christ. Alors que ba réunion alors que ta ba pe on y ba veiller ba retraite, oui. Alors que de partout, alors que vraiment ba jeûne de prière de 40 jours, mais sous bazako ça vraiment baba, vous savez que on a sœur ou frère en Christ. Et puis mi pe tomba au moins mon bal ke bala moi si mon Afrique assemblée makasi. Moi sans boire na poto moi ça bongo na motema comme na enda sœur en crise. O baba lui la frère sœur en crise, a comme sœur en crise. Crise ya kini ni crise ya kozwa ndaku, crise ya mbongo, crise ya kolata, crise ya kolia. Tant oyo bana kolia la fufu awa akomi mwasi mabako mopangano. Je pense pour comprendre. Misubaza komona mobali na yebi ba sœur misubaza awa akini ko mobali en Afrique na mobali ngo mo azana frère en crise asara ba prière asara ba délivrance albikisa ba maladie au moins temps ya awa comme na mopangano. Sikoyo ba raison mingi ba pesi ezali onga na expliquer de lo onga pe na expliquer onga na zo penser na ba toujours que mutu moko aye ba na été ngapi na ye ba na pe loko nyonso te ezala ba to ba expliquer nga disilo ikadisolo oyo ba edenga pe mingi comment ya ko expliquer ya ko sola likambo oyo. Ngaki
mingi ba expliquaka na sens ni ke ntango ye azalaka na afrique wana azala kosambela en fait mpo na ngai ye mingi oyo boza na kati bino bolimbisanga bon mingi bazala kosambela mingi na afrique eza mpona ayanzi poto aya poto amoni poto eza lola amoni poto eza na biloko nyonso oyo ye aza koreve na vie na ye amoni poto ntango azosambela wana omonaka ke eza deja tike ya paradis bandeko na nga poto eza paradis te nga na bakocontre ya paradis paradis ezalali felu poto eza ili felu poto eza na mpasi nango mpe eza barealité nango mosoko ndima te omwana afrique kuna ko moto moko ata mosu yo kuna ozwa kozwa ya kolia ozwa na place kolala awa na poto moko kosetrouve na balabala ya mingi bakufa na malili parceke ndaka kolala eza te oreve bareve na oyo ekomi bareve baba ya mike mpo nzambe pataka ntongo ozosenga na omona kaka poto yango nzambe abi bon natika aya na otala poto yango omwa okoma poto awa ntongo omona biloko oyo olingaki te omwa olembi na o ntango kolemba no wana yango omonake mosusu oyo ayaki mosala nzambe akomi awa akomosala makambo kutu eleki bapangano oyo bazalaka ana kati na poto moto azalaka mama prophétesse yango akomi soki mama prophétisiki nini yango wana kobo kopesa ye omwana papa prophète akoma na ye nde momario mobali ya basi nyonso basere nyonso ya église mpo na nga nyonso ezala hypocrisie kokubatama na bato bamona kosambelaka me nzambe amoni kozala na yo hypocrisie osambelaka na yo te mosusu bakopesa raison ke oh non parce que nga na kasi so na ye poto awa nakozwa mokanda mbala moko depuis naye na poto nzambe apesanga mokanda te nga mpe naluka mokanda nazwa mokanda tobona biso te nakoba mio te kobwaka te nga aza paster te na mama paster te na juste votre sœur mpo totali mpe na bible kuna totala abraham alinga kosenga mpe demande asile na ye asengaka na ye alobaka wana likambo botuna nzambe okende okoposala mpe demande na yo osali na motu mabe te ozwi na ngunda na yo mpo mi baza mpe awa basenga bangunda lokola bato nyonso wana eza lisono na yo na nzambe na yo senga ngunda na yo eza eloka propre osengi na yo oza respectueux keza bamisusu likola papier yo frère o sœur okelinga mobali kaka mpona mokanda ozwi nzambe na oyo oza kosambela obwaki ye pembeni omoni ke bapriere osalaka na afrique bagene de priere okoki sute obi kaka asho eza te ezaka mondi ya ekilama ekokata nguma oke kolinga motu bolingo ya lokuta mpo apesa wa mokanda okelinga fwa na yo nyonso ozalaki nango ekufi fwa na ozalaki nango ekufi okomolanda bamikanda na kati na poto awa toabi na misusu bayaka awa basambelaka toujours me nzambe apesi bango grâce apesi bango bamikanda eza bato bazalaki omona ozwi raison ke nga sona osala ni mokanda eza te babi te so oza na mokanda te ozwa nzambe oza kosambela obwaka eza nda oza hypocrite bozala kosambela ndenge ya lokuta boza batama lokuta bato oyo babi ke asanzaki azongi so oza nda un frère en Christ un grand frère oyo osalaka badelivrance osalaka nini tobona biso na kojuge ngai naza misangeli ya kojuge te eza explication moto apesi eza raison ya mokanda raison ya mokanda nayebi nanga te soki eza ya ndenge nao me normal raison ya mokanda eza te kondo osaka babétise mpo ozwa mokanda mpo nzambe ozala osambela Kinshasa oyo apesaki yo billet oya na Congo na Afrique okoma si na Europe sambelaka nzambe na moto akosala grâce ozwa mokanda ayebisi yo te ke soki na poto awa fo kelinga basi bapesaka okenda kolinga babolinga lokuta okenda kosala makambo mabe mpo ozwa mokanda eza mda raison te wana lobi eza yango raison te botika bato sambela nzambe na oyo oza osambela na Afrique c'est-à-dire oza escroc oza un aventurier tu mérites même pas obengama mosala nzambe ou prophète ou prophétesse ou pasteur ou mama diagonesse ou quoi que soit nazojuge bino te mais je dis la vérité et ce qui est réel kingunda eza na problème te toboni ke koya koka mikanda na sens obaluki epuis ezalaka etongo mpo ozwa mokanda okomosala moko grave koleka kutu bato bazosala mabe na kati ya mokili bamisusu bapesi raison ke o parce que ntongo na ye ana poto mwana sa mosala eza te na osala te ifonaki na oyibaka na magasin ntongo okeyiba magasin conscience omo ezotravaille na motu obi kaka ndenge eza mpe naza koyiba nzambe oyokanga susu te mama papa bato bamisusu baza mpe na poto abayibaka mpe te bazali baliaka mpe baliaka parce que oza na hypocrite aza nzambe ya lokuta
aza nzambe ya lokuta mpo ozosambela nzambe ya solo oyebi ke nzambe balobi ke ye akobongolaka libanga ekomaka lipa eza oblige te okende koyibaka mpo bake poto nyonso eza yango wana oza fo tina motu na bino oza lokuta ntango oza na baafrika na bamboka nyonso wana mpo koluka nzambe na ndenge ya solo yana bike pourquoi batikaka eza ba raison eza ngo banal oyo koza mutu nyonso na poto baza yibaka aza na ete mutu nyonso pe okuta pe na kata poto awa azilaka mukanda na ndenge mutu azilaka akenda ko skoke baninga mikanda ninga mabete baza pete baza peka awa et on nous expliqué que botika ba raison wana ce n'est pas bien et ça ba raison moko banal que tout le monde fait ça on a pas obligé pe ya kosala ngo pete nous ba pesa raison que parce que ndaka kola les ate na choité mobile na zina ndako pona la repa na ye mama to bona bisote na kati ya poto to a ba faciliter makamu nyonso ba centre ezalaka parce que on dit lo yenge oyaki na poto oyaki pona lo yenge sikoto on comme na poto wana ongo zo lo yenge ngo na mutu na yo okasi okuta château pesi na ngote yango omoni ke première kaka temps ozo semble papa moko ye alingi OK kana ko na place kolala o na bona na choité na église na lembi kolala na église parce que église malili eleki makasi mipandi ekangami ngai nazo juger bino te nazo expliquer ke pourquoi batikaka bayaka na bazel na bango na Afrique bakomi awa batikaka kosambela eza hypocrisie ya makambo ya keleo eza la raison te pour raison to kopesa nzambe explication ya nzambe te misu bazaka famille misu bazaka komona oyaki ana poto ntango ozosambela na Afrique wana ozosambela na idino mosusu okomi ana poto bisu yake ozo pe rapete osambela no ya senga solo ozaka na idée ke songo na ina na poto awa na luka mna nzambe ya ndenge mdi ya nini okoma awa omwe bandeko ba motindo ba lettre yo vraiment depo kenda osaka mde loko te yo mde deko kenda osutindaka te loko te siko na soni wana tellement ozali na ba désir déjà biloko so comme na poto okotinda biloko omona otiki na yo kutu okongi kosaba n'importe quoi bakomi komona lelo lobi okobimeza mabete na bona mutu abimaka na ye bokomo samaka mo scandale bakosala te mpona occuper bandeko na kati ya nini ya Afrique misu ezaka omwa ata mosusu aye ana poto ayaki pete so aye akuta na mutu moko ya mbongo mutu ngo ya mbongo moko boye akopesa ya mbongo komi ota batanso ba piaker ba piaker bazé belé siko pika ana lukanga mindele mu toso repene na zo mindele ba mindele wana ba melaka ba langwaka batambolaka ba 10 ba 20 euros akatele ba verre na ye tant azo lingwana batunuka tu veux boire un verre bapesaka ba verre pika nzambe nga na moni amba moite okumusa ba n'importe quoi oui ba na pesi mingi na bato oyo kezaka soko ye na kati ya poto bayaka atiki kosambela makasi aye awa akomona na babiloko ya mokili parce que premièrement na ntango ozoya na Afrique ozali na mutu na yo oyeka ozali na paradis okomi na paradis yango paradis ezali felu na globaliser nyonso mpona expliquer ke binyonso bozalaka kosambelaka botika fo na bino te poto ezali felu na kanze ngo bazoyeba ke lipe toza poto ezali fela mondele oui poto ezali fela mondele eza esengo te eza ba réalité mosusu na kata poto so bapesi yo okoboya yo omona ke tozala awa mombo mona mikolo nyonso motu échauffé alaki epemisa motu na kati Afrique to na pepsi na Afrique parce que c'est toza na raison nga nayebi ke mosu babanaki Nathalie bino na poto ata bozana ya problème ozana eloko olia baza pe na poto balakotaka biloko na bapoubelle bazali bape na kati ya poto ko obanya kosala babétise te baza pe kuna frigo na ye mpe eza vide bape ana poto ko omona bana na ye baliaka te bamelaka mpe jite beza pe na poto omo baliaka bana baliaka kwa bapasi eza yango partout pasi eza yango partout kotika no nzambe na yo te parce que oya kokuta paradis au contraire kutu pasi ozalaka na Afrique eza kutu mokie oyo okuta eza koleka kutu eza na Afrique eza koleka oyo eza na Afrique. Et on a expliqué que tout à l'heure que ils ont hypocrisie et ils ont que raison parce que na ko na poto na sa boy aux obligés au sali kamunyo sauté et on montre que moto tunenga na lobali kambo oyo na Amérique ko développer pour nous expliquer que batuke
ba o nyonso bazalaka baprofete bapaster bayaka ana poto bachangea baosambela bango nzambe ya solo te so moto aosambela nzambe ya solo akokokóma ntina mpo wana te akosala baneporte quoi po bakaka oyo akweyaka noka no po okweya otelemaka nango te po mpo otelemaka mpe aire moko eza bien kotelemaka kokweya mpe te omonaki oyo paster mosusu na église na ye paster wana mama na ngai ye katagoma atialaka makambo moko impossible mpo ezala mosusu na afrique sika paster oyo ndenge eza na paster oyo auti na afrique aza na auction tobaka bongo moto na afrique aza na auction moto yango na auction ngo boya yawa akomosa baauctionnete koso boyebi okomprendre yango akomosa bango parce eza na mamba lokuta ati na susi ya poto ana susi ka aye na poto awa mpona je ne sais pas nayebi nanga te nayebi te vraiment nayebi te eza misusu eza ni me mosusu mpe apart baoyo na explike na baopesa baraison na bango bazopesa baki eza badokta mais eya mpe na bisusu mpe ezalaka misusu eyaka abi na ye vérité apiki eza nango déception monsieur ezalaka peut-être aza kosambela nzambe abaki nzambe sala mosu nake poto nazwa mokanda nazwa libala nazwa ndako aoya ana poto awake amoi bilo nyonso azwi yango te mponga na obengo eza déception aza déçu na déception yango akoki kosaizi yango te asala lokwa desi nani asalaka amona akwei na ye extrêmement vraiment akwei na ye alingi na ye mpe susu te mosusu bapesa raison eza badéception bazwa na kati ya vi na bango mais nzambe ata oza desu na nzambe aconsulaka na ye toujours yango na explike ke eza bien mingi te ke kotika nzambe parceke baraison moko boye eza nango ntina te bipasi eza nango partout luka nzambe na ndenge ya solo nzambe aosala mingi mpasi kati na yo po omonaka ke bosambelaka lokuta solo osambela nzambe ya solo ndenge abandaki na afrique aoya osala bamilake ti ana kati ya europe nakobi bato mosusu mpe mingi auta na afrique aumeli te azwi mokanda aumeli te abali aumeli te asali bafuwa ye ozomona nzambe azosala kale parce que na moto ya solo yo soki kaka nzambe amemaki yo amemaka na poto atiki yo kaka na chateau rouge kuna ça veut dire ke fotala kosambela yo ezalaki na ndenge nini osala kosambela na ndenge nini bandeko na ngai nao juge moto te biso mpe na poto ape arriva nango ngai mpe omona nazali na naramu nayebi bato bayebi mpe nga nazalaka nanga kosambela makasi siko ngai nanga boye nazala kosambela makasi eloko nyonso ayeke natika nzambe toba te ke mpona bamateriel toba te parceke nazwi na mokanda toloba te ke parceke naza na besoin materiel toloba te parceke naza na besoin libala toba te naza kosala bazali ya bana eza bilo mo mpe arriva nango ezala na mama moko boye babilo mo esalaka ye motu osala kwa eso okiti na nyonso wana kaka ke nzambe asala grâce na biso na nyonso ngai asalaka nyonso biso nyonso tosala ke toluka nzambe na ndenge ya solo kokweya babiso koto okweyaki osala tu oluka otelema me ngai kosomaka na bato ke moto ozala desi makasi oyo ayebaki esu nake poto na kokufa so nzala te oye poto ozokufa nzala bato wana bazalaka na badeception koleka makasi yango moni ke nakoba ke poko bakweyaka mingi bango bafrère oyo basere en crise baya kokosaka bato baya bafrère bachrist bafrère ya christ afrère en crise ata kwei bakoma baniveau bazalaka nango te ngai nayebi mwasi mwa oyo bakenda kobaya na afrique bandeko na nga mama prophétesse mobali azalaka ntango alingaka na oye na afrique mobali aya abinga nzambe apesi ngai grâce nazwi mwasi ya bien mwasi ya malamu bisobi mwasi mama prophétesse mwasi na nga no wani ana kado ya nzambe timagi sikoyo baespoir mobali anapesi bapiblisité mobali apesi mpona yo aexplike bato nyonso ke koma tie oza une femme virtuelle mwasi nzala avec sikoyo lelo sikoyo ye awa okomosa makambo boye n'importe quoi aya na mwasi asalaka makambo moko boye ezalaka te mobali akomosa aluka mobali problème bato nyonso akanga na bato nyonso bandoki bato nyonso bakoma bandoki apres na bandoki na amonionga mobali na ye mama prophétesse alambaka na ndako te mama prophétesse alengelaka mobali na ye mama prophétesse azwaka bilamba mobali abimisi na kati ya mai tous les pantalons soki banani bakamani bazobenga akakata batelefone tout l'amitié akatakata ti esalaki mobali ntango mobali akomi baproblème kobela ayokaka mobali mpe ndoki ntango bosala minene na mobali akomi ndoki
sikoyo bosani bavie ya moto ya bato sikoyo oyo ya bongo bozokontinisa bato banzambe to bozopesa bato basambela bango baosamaka baminene awa bazokosakosa okomona yanaka mama prophétesse wana omako kiyiba mobali ya bato na kati ya église nga nayebi couple mo boye baye na kati ya église mobali na osambela na ye te baosambela te sikoyo mamo boye bake na kati ya église wana baosambela mobali aboyaka na ye mokomo paster wana alobi mpasi mpe auta apeka afrique na mama prophétesse mpe auta apeka afrique après mama papa paster ayebisi mwana mwasi wana tokosambela napesi yo sere ya prophétesse bosambelaka na ye mingi mpo esalake bino nzambe asala yo grâce mobali na yo azonga mwasi atema mpe na espoir ayaki nango na église wana na église wana bakomi mpe kokutana mpe mama prophétesse azoya mpe na ndako bazosambela na kati ya ndako ntango baosambela sikoyo jour mo boye mama mwasi mokolo mobali alobi sikoyo ngai nakomokisi mwana mobali nanga sisi mpe mobali nanga komobima ya mwasi mama prophétesse mama po okanisela mabe po anini mokomoka po mwasi abi non ngai namoyika bon mama prophétesse ayebisi mwasi wana alobi na ye makambo mobali no azosala nzambe azomona ye nzambe akopinir ye ekutebisi modi mobali nanga babi te nzambe akopinir ye akomona nzambe akofuta ye bavanda kaka sikoyo jour mo boye mwasi sikoyo akomona yango biza sikoyo nyonso eza mpe mwasi wana azaka baprofite na ndako na bango fo mobali amema azozala na ndako epa na bango ti akomokoka basisio ekomobima ezalaka bien te aye koyoka ke mobali bakomobima na mama prophétesse kaka nyonso wana bozosambela na ndenge ya lokuta bozoya nzambe ya lokuta awa bozobebisa bakombo ya nzambe bozobebisa bafwa ya bato eza bino bobebisa bafwa ya bato ce n'est pas bien sikoyo mwasi wana komona akesoki epa mama papa paster ayeso papa paster ta makambo prophétesse wana azosala ebi réponse papa paster azongisi koma kaka frère en crise pasteur en crise abi mobali no aza na posa ya basi aza na posa nzoto yo koma pasteur obake mobali nanga aza na posa nzoto mama oluki no ovandisa prophétesse wana non babiki ana posa nzoto prophète ande nini pasteur ande nini baske bapasteur wana bazoya na esprit moko ya mabe bazo na esprit ya mabe bazoya na bakishasa na mingi mpe ezalaka bozometa so frère ya solo sere ya solo mingi na majorité bazalaka baza bana lokuta basimba babiloko na bango ntango baoya awa na biso awa tema biso awa bapriere ezalaka makasi te okomona bokomokweya bazobebisa libi makambo yaka mingi na poto awa ke mama mwasi mo boye akomi libala ne mpona paster o mwasi mo boye ayandi papa prophète o mwasi mo boye ezalaka ana poto na fiki babiloko na ye so ezalaka je ne sais pas vraiment ezalaka ya biso awa eza bato wana oyo bazoyela bafaux prophète bafaux paster ntango bayaka awa baprésente bango na église babi mama kambila biso auti na afrique esika akomi biso bakape mite ya malamu awa omwa boyambi ye moto apesi eloko na ye epa na ye ntango ye azoya na ye na mission na ye mpona kodétruire bozo comprendre ezaka te mpona ngai nyonso nake ebebisa foi na bino te ke boma kaka bakosambela yango eza bato wana bazoboma nde kosambela ya bato je pense bokomprendre makambo na lobi Raoul Bilala merci vraiment c'est gentil ozomona eza bien mingi te botika kosaka na nzambe basakanaka na nzambe te botika hypocrisie na bino botika yango epuis nini nayebisa ndenge moko soki ozosambela mingi ngai amonaka so ozosala otamba mabe esi eza mpe ke osambela makambo ezoka exauce faut faire un peu très attention parce que makambo mingi ezalaka otamba mabe makambo eza exauce sadike eza ya nzambe te okomi envoye ya mobe sans le savoir mpo likoyeba makambo na osambela esi etamboli na ndenge babédition oyo esi ozotambola ndenge nazotambola so eza bongo te faut faire vraiment très attention yoyo on yakoexplike bino ke bato nyonso oyo bayaka awa bayaka ko azalaki frère ayaki sere mosu oyo na mpe tozoza mosu kindoki conscient mpe ezalaka wana ondoki inconscient eza yango mpe oyebaka no te kozala ndoki oyebaka te omwa mpe boye moto yango mpe aye ana poto azwi ya change na ye tomoni soki bato bakweyaka na bango biso mpe ana poto okweyaka mpe malgré tozala na nyonso malgré tozala na bandako na biso malgré tozala na misala na biso malgré tozalaka na bamwa oyo ya mike tozala yango malgré tozalaka na bana na biso na ndako malgré tobotaka malgré tobala malgré tozala na babage na misapi mais quand même tokweyaka mpe aire moko mais kokweya nde baoyo bayaka nde bauta na baafrike wana elekaka parce que
franchement qu'est-ce que vous comprenez nga maman ba na vie que si j'ai le que bateau ba quoi ya ka ba ça na makasi vous na zel na yo que okoi la mariage bazaka asa ba hypocrisie et on a conseil bateau oh this exemple que oh izaki okwera na yo par erreur okwera na yo parce que elo mo boye elo on a ça non et ça un peu facile nzambe alani nzambe bolingo nzambe alimbisaka na ye biso asaka mikamusi na oyo nyonso alukaka ye abi ye alobi ya so okwei eza na mama wana otelema mpo so ono otelemi nete eza mabe eza mabe otika makambo wana ce n'est pas bien je pense lelo nalobi oyo ifaye na lusagi naloba na explike ke nalobi ke pourquoi bato basu bazosambela na afrique soki bakomi na poto babongwanaka bakóma na bango bafrère na basere en crise eza na baraison alaki na raison soki aye na poto nakozwa mokanda na ngai nakosala nakozwa mobali nakozwa libala na baotindaka $1000 na famille na biso na baosomba bavoiture na bana kotindaka ntango akóma na poto yango azosindwa su $1000 yango te azozwa meme pa voiture te bayebisi na poto avant nano omata nano ifoza na papier bao bayaka sa mbongo baexplike na poto ezaki avant nano obanda tage ya liboso na poto ezala na ozwa ma papier so ozwi papier ozwi makambo mosusu basusu mpe yaka yo azwi chance na ye azwi na libala na ye akozwa makambo mosusu sikoyo ntango oya okuti ni libala okuti ni mokanda okuti ni mosala obaka wana so basala yango komisa makambo mabe oyo bato basalaka te je pense de boyoki bocomprendre makambo na explike bino lelo mpona bato oyo bayaka bakendaka batikaka nzambe soki nga bapesi nga balobi ke mosusu ezango baza purement hypocrisie mais biseng baza nakamaki oui eloko alingaki azwi yango nyonso te ok pasi eza nango partout pasi eza nango na Europe te pasi eza pe na kati ya na afrique eza pe na bato mosusu bayaka pe awa mingi mpe bazalaka nzala na bango baza bapaster ya lokuta ayaki na afrique wana ayaki na ye nini na ye yango monaka bayaka na poto bazobebisa mabala bato bazoyibayiba baninga bambongo omwa bapaster baye mpo ketanga ye kopesa mbongo paster basoka ye il faut taxer bino montant parce que basoka ye po abeta ye kinano aye kokongola na ye mbongo na ye kopesa ye bambongo na ye comme ça banosala bafere na ye ok biso yebi loba nzambe basengaka te nzambe alobi kopesa selon motema ya bino edeside kopesa na mabe te mpona bapaster ngati bakalobaka nzambe towa mpe dimanche nzambe alobi topesa oyo ndenge motema ya biso esengi topesa dime eza ya nzambe mais oyo topesa tokopesa bon tozosoma mbongo ya eglise nina koexplike makambo ya nini nzambe atoba makambo ya dime eza mbongo ya nzambe dime yango sima tokopesa dime na bota mokili na nzambe boye te mpo tokoposta yango te bapesa yango na basala ya nzambe dime ya nzambe eza te mpona paster aliaka yango asala yango bafoli dime ya nzambe eza mpona akipe baorphelin akipe baveve akipe bato basala bapasi yo mona na amerike motu nyonso asalaka balongolaka ye dizaine na ye batiaka balongola yango ezaka automatique dizaine yango bakipa yango bato bola na kata na nini sikoyo bapaster na biso so bapaster boyinanga naza désolé je dis ce qui est réel et ce qui est vérité badizaine bapesaka bino wana ce n'est pas pour vous à manger tout à faire des folies avec ça badizaine wana ezali mpona bokipe baorphelin mpona bokipe bato bazala maladi na kati ya baafrike wana eza na bamaternité bana bazokanga babonde bakati ya bamaternité parce que mbongo akobima eza te na kati ya hôpital na bato bazokufa bazokokipe bango basoni bango te mpona mbongo eza te na kati ya afrike wana bana bazokufa banzala mbongo eza te eza badizaine oyo bozwaka bachaque dimanche oyo bapesaka mpe bachaque mois bokangisi ndambo botindi na baafrike mpo edede soki bapaster nyonso to nayebi misu basalaka je sais que misu basala yango ona oloba soki bapaster nyonso boza na mitema wana nazokimi na nkombo na yesu nzambe aprofine esika yazali soki bapaster nyonso boza na mitema oyo ke ndenge bible ko bato basalaka na bakati ya afrike yana ata bokosauve nyonso te me ndambo malamu kame kozala mwa ndambo epuis ndenge ezalaka kopesa oyo sila motema ya moto alingi
Bo bichara ba tu ba pesa na mbongo te. Bo fixera ba prix te ke o pesa ba pesa bino. Mutu so asepe ko kabila pasteur na eza grave te. Nga na boy nga so sin espèce nga pesa pasteur na mbongo. Pesa pasteur na na ko pesa ye parce que zali esprit ya nzambe mtetindi nga eza pasteur mto obligé nga te. Nga ko ye pasteur so obligé nga pesa mbongo na ko pesa mbongo na te. Na yebi nga vraiment na yebi nda un vrai pasteur ona ko mo na ko pesa mbongo te mbongo ni ezana il faut être na pensée na nga na esprit na nga nzambe faut asolo na yo. Nga na yebi moi Simon boye azanga so azanga mbongo apesaka tout ce qu'elle veut parce que apesaka ebi fiango mukolo bakata mbongo na CPS na église eda été église eda moi ça été a besoin de loyer eda été propriétaire boso afuta na ndaka afuta ndako te et comme si ko ba boîte bus na ndako maman ko ndaka olala par contre o sera na zoyer ça ba sera na anyokola maman na bo et comme pose biloko na église a comme malheureuse ce qu'on a beau vous critiquer ba sambi la te ba sambi ba fingra nzizo oui puis tout vivre dans moment apocalypse quand tu na le na boyo kanon tout na moment apocalypse denge zana mokile baby ese akokufa tant bazo ta ba afrika bazoya oui ma bête ça na mokili on est bimani ma bena kasa mokili o qui a ma bête so ma bête to ma mokili to se mokili moto yo moto ezo pela makasi tu va pas yango wana botika ba jeune bino bo sala bato koliaka bato bambongo pour rien botika obebisa ba foya bato boyaki tellement ba décision no mabe bokosi bozo ba ambassadeur nzambe balandi bino ba mapali zo kufa basi bazo tika mibali tozo tona pe mina kata église tala biso na kata église na tozo sambela pona kaka na hypocrite mo comment ben on mutu mo be lokuta mo boye azo mbamina nzela mabe c'est pas bien je pense pour comprendre là on va ramener expliquer nous les dos qui on va signer normalement ko na expliquer nous les dos qui et ça par raison ba o besoin en Afrique au sambelaka so samba ndeko na nzambe na solo senga na nzambe no apeso grâce que les dos o soko ye ana kata poto otika ete lebe mingi baloba kenga suna kina poto na kotika nzambe te jamais de ma vie na konebi fimo moi sikitoko o babenga na chilu ba chibota na kishasa waleke yo so ina poto okima chibota ngana tika nzambe te babine bila pe besoin na tika nzambe te chibota bio chibota ayana poto awa akodma na malili kaka nzoto chibota koma kobima chibota bima kaka so apina zongi chibota nzambe na moni nzambe asambela ka nzambe asambela nzambe asambela ka toujours ka omda sere chibota yo tanga mi na za perfect mukomoka boye kaka chibota na église ezali fa ba kespo effectivement on bima donc effectivement boye na kata ndako chibota kita bo baganga chibota la telamba tolo polele scorse yoka mipenda bingalula mipende ngalula chibabi chibazo zo kende wapi te esa nzamba la bia kipaka na ete nzamba tsaka matara motema nzamba tsaka nzoto te abi chibota bomba lipende chibota nzamba mona motema yo chibota koya ba ebiseke ni yo ko koya pour que ça ebise amona ke asa mutu ari déjà matérialiste ari déjà mutu nga ja biloko ça ki ko tala mis regarde na ba désir alors dans l'Afrique hein que ça c'est que ça va rêver même batela tala ka asa mutu so rêver elle rêve déjà je pense que comprendre ramener ici non les nzambe vraiment asa grâce na ba onyoso to ba biso nyoso na ba uto Afrique so koyaka zonga na nzambe ya mbani mutu nyoso biso nyoso to zonga nzambe ya mbani mutu nyoso et donc vraiment na komo na suka pour ne pas bino ke beaucoup ya na bino ke parce que mutu na uto Kinshasa auteka Afrika za osambela tika ko sambela ngapi na tiki botika te bola na no bango te baza ba voyeur eza bato batindaka bango ba détruit bobo na to vivre un moment apocalypse lelo dimanche vraiment eleki kitoko nzambe na biso ya bolingo apasi biso grâce abateli biso tokomi na kati na dimanche ya lelo
nga lobi nga organisation yaki lobi na sepeli mingi merci na bango nyonso basuete nga babonne fête et puis naye kotika bino toza na rendez-vous mercredi naza na bino mercredi vendredi na dimanche bokomomonanga mingi bokomoneba na bino nga yango nakominanga kodimine nanga bajour koyebisa nanga modimine bajour nakindi nanga nakominanga 3 jours moso okomotanga mpe mingi nakoma ngai c'est pas bien yango 3 jours so bolingaka nga bomonanga tobetaka masolo no mercredi vendredi na dimanche nzambe ya bolingo akumisama mpo aza vraiment merveilleux tozala molai te nzambe abatela bino esika bozali napesi mbote na loi de star Aimé Bostampel Raoul Bilala nzambe aza na yo abatela yo na libota mobimba na Nadège na makopi na mwa oyo tokola na ye Mati Bikeka bizu na bana nzambe aza na yo napesi mpe mbote na susu na Dr Tela Masamba Tela mbote esika ozali napesi mbote ya bandeko nyonso bozotalanga babon dimanche nzambe abatela biso tolala bien lobi ntongo tolamuka tomema bana na biso na classe tomonani mercredi si Dieu veut. Gros bisous, à la prochaine. Bon début de la semaine. Bisous. Bye.